Ngai nakosongela yo. Afrika. Ilamaleki l'Afrika jazakope. Afrika. Naki mobimbo nsima na ngai bazakanga. Afrika. Kokanisa te chéri, ngai nakozongela yo. Afrika. Na Kinshasa, na Matadi, mpe na Mope, Gombe yo mpe Aibokare, Ekwatereo, Kifubanieba, Kisangani, Aibrasae, Wentelwage, Kameruneo, Tandakine, ho na Pomie, mpe na Potoe, mpe na Kubata, mokili mobimbaingo balingi babina musique Afrika, eh. Afrika. Oh, non, non, non. Hey, yaka. Mama yaka. Ozoyoka. Yaka. Maître. Papa. Oyo boye olati boye. Papa, bo lunette esimbi nga te. Lunette te, ndenge olati boye. Maître, keba! Keba mwana, keba! Oh, papa, eloni yango oyamba. Eloko oyo olati boye ezali malamu. Oh, Oyo eloni boye olati yango ezali oyo omoni yango. Lopango bayebi papa na bino azali papa légionnaire. Lobi baninga bazalaki na nzela kuruza awa na mokolo batambolaki awa. Yo otambolaki? Oh, papa, bombo, Ah, okenda top, eh? bongo. Top te? Ah, mokolo mosusu nake kofanda na église. Na bien, attention na yo. Keba na bana na ngai. Keba na bango, nakoloba no, keba na bana oyo. Keba na bana oyo. C'est-à-dire? Tala modèle mwana alati. Mwana akoki kozala pena mwana ya tata asambelaka. Oyo. Après? Eloko alati. Tala nzoto ndenge nyonso libanda. Okomona nzoto ndenge nyonso libanda? Ngam nalatisi ye koba. Yo moto alatisi ye. Bon, opesa ye promesse ya te, mama nakoya na poko. Alobi te. Nga nagangeli yo te. Moyibi oyesa makambo ka grave. Nagangeli yo te na ndako. Tala, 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 tala elongi bapesa ye. Oyo nini vraiment? Vraiment, ntango biso tozokola, nga to mpe ntango tozokola, oyo nano emelisi ata mwana te, eza nzoto ya valeur. Voilà. Fopesa yango valeur, eza te ke tout le monde azwa yango kaka dans le video. Bino bana lelo eza nini? Bono ntango nzoto polele. Bongo boye olati. Polele. Oyo eza échantillon. Oyesa makambo grave, eza la mort. Na mokuse, eh? Bakoma benga bino bambwa. Yoka! Mbwa, yoka. Yo so mona na catholique, Kasi boza bazwa bamasere même catholique balata lokola yo olati boye. Bamasere catholique. Ebongo nga aza masere. Mwana oyo minute. Yo oza grand frère. Mwana oyo mpenza abengami mwana aza ya baparent oyo baza ke bayebi biso ke famille moko chrétienne. Akoleta mpenza biloko oyo. Biloko nini? Exemple yango nini? Mpe Biloko nini? kopesa na Mabele na ye. oyo. Mabele. Bongo ata yo moko papa, mutu na moi makasi boye, mutu alatela meka ngai vraiment. Na beti Eh, ofandi mabele yo soki lisusu. Yo. Oya mobali. Yo. Ah, na kasi oyo basoyi nini nango mpona Suki oyo tie boye, suki oyo. Biloko ya na batante. Tala ndako na ngai te. Soki olingi te, akende na ndako na yo. Tala na ndako na ngai te. Bino wana déjà ezalaka Papa, na wana. ntango na bino, ntango ndo atika suki ebele lokola balikinga redo. Eh. Banda oloba na bino Eh. ezaka mode te. Mode. Lelo eza mode moko boye. Oyo olati wana ekangi yo, c'est panzani. Ezaka ndenge moko te, ndoto eza mwa mopepe. Nalingi ordre eza na ndako oyo. Ndako ezali ya ngai, ezali ngai nazali responsable. À part mwana na ngai Mireille, moto akopesa ngai discipline na ndako. Oui, ngai nakoloba, yo koloba kui na ndako ya tata na yo ya koko na yo. Ale, longo wana, longo wana, saleté solo. Longo mbala moko kozipa yo. Kota na ndako, changer elamba. Kende kota na ndako. Nga na poko. Mbwa, bafungoli bambwa, bokebaka ke swa bato. Okei? Non, non, non. Bon, loko okei, kende koluka esika kolala. Eza nini yango vraiment? Minute. Kende kolala esika kolala. Koyawa te. Tika mwana s'exprimer. Mpo ni bino babokotosa biso te. Minute, Mireille oyo azosambela, boleki ye na nini? Eloko nalingaka nayeba. So bongo yeba na simba Bible. Asimba Bible na maboko ntongo nyonso, nzela église, apesa nini na famille? Tozwa mpe dikere ya Yango, Nzambe okoloba nini? et puis visitation divine eza Okosisa tout le temps na maloba ndako na na zoba, zoba oyo, eloko te, kolata bapantalon biso. Oza zoba, oza ntaba. Mama, Hein? ocomprendre. Mobali ya katikati, bamandefo tete, baline azwi suki ebele wana nde ni mobali. Bozoyeba te nini oyo alobi, boyeba te lobi nini oyo nga na koapporte. Epai na yo zero, eloko ezali te. Na ndeko zero epai na yo, nalobi nini? Nga to Tosala eloko te? mawa. Te, mawa te, mawa nayo obongo na esengo, bota bana. Eh, Zala l'aise, mama. naboti bana te, naboti bikeko, naboti banzete. Okoseka yo, oyo okosekisa nani? Nani okosekisa ngai? Obeti, okosekisa ngai yo, oyo okosekisa nani? Okosekisa nani? Hein? Mama, eh, fufu rien. Afrika. Afrika. Kokanisa te chéri, ngai nakozongela yo. Afrika. Hey, na Kinshasa, na Matadi, mpe na Mopai, Gombe yo mpe Aibongana, Ekwatereo, Kifumanema, Kisangani, Airase, Pointe Noire, Camerouneo. Patron. Il n'y a pas un petit café pour moi? En tout cas, patron, toutes mes excuses. Ce n'est pas de ma faute. L'électricité est partie. Oh bon, je comprends. C'est ça le refrain chez nous. Bien voilà. Nazo Kende, après ma réunion au boulot, je voudrais olamba programme napesaki yo lelo parce que je vais assister à une inauguration, il y a chambre froide, na pratiquement une société. Mais je voudrais quand même napesa adresse wana okende visiter. Il y a mes amis Kiki Kamanda et Gigi Mangwana bafungoli chambre froide ya monene et ba importer biloko mingi. Je voudrais que koma kosomba epa na bango. Ah bon? Je vais t'amener le jeton, plutôt carnet, qu'est-ce que je dis, la carte. Comme ça, okoma kosomba biloko epa na bango. Mais par mesure de prudence, c'est vrai que nakolia kuna, otokisela ngai légumes verts, otia basolo ebele. Ah, c'est bon, oui. Hein, parce que médecin alingaki te hein, mpona makila balégumes ebele, solo ezali. Mais soki plombier aye na chambre na ngai, akanga bacoude, bajonction ya babiloko kuna natiaki wana, mai ezoswin te moke Oh, moke. mais c'est un aventurier, patron. Ben, Plus tard que hier, il y a beaucoup de ben, c'est toi qui l'as fait venir pourtant. Tu savais bien qu'il était aventurier, maman. Ce n'est pas tout à fait ça, patron, parce que moi, en tout cas, on va assurer qu'il y a ça là comme ça là, malade. Mais en ce moment, qui de vous deux est plus aventurier? C'est toi qui l'as amené ou lui qui est venu travailler? Enfin, tu changes mes draps, ok? Merci beaucoup, patron. Bon boulot. Merci. Tout à fait en bling bling aujourd'hui. Maintenant, on va Meta. Non, il y a so 2 minutes aye nakokoma no na agence awi na Glamour, copine naza na Londres, tidenga mwa bakoli mo boye, naoke ezwa yango na José Mutombo. Donc mwa mbai mo mpo ya olukanga atade Mutombo auta France, so akuti oyo fandisa ye, nazoya. Mais eza 2 minutes, abenganga siko parce que bilo naoke ezwa to mosusu batielaki ye pantalon wina Glamour abe atielaki ye pantalon, donc faut natala yango, naoyaka siko. Yaka nanu, yaka nanu, leki na ngai. Nini yango ozoluka? Nani? Otangi komba mibali kombe kanda otemi ya ministre moke boleki na ngai. Mibale kaka ti. Mibale, mibale wana ozomona yango mokie, yaya. Oh. Eh? Ya na ngai, olingi kochanger te mpo ya nini? Omi. Leki na nga, souci na ngai ezalaka ndenge na okende prière boye, toyaka biso mibale bana basi, tokokokende ya prière biso mibale te, tosambela Nzambe apesa biso solution. Tana na famille tozali, yaya. Oh, bo solution ya nini? Toyaka na problème awa? Tozala na problème te, tozala na biso bien. Peut-être yo emenga te. Na âge ngai aza nango nao, nazwa ata chance ya mobali alinga atanga na nzela te. So mobali atelemisi nga na nzela, mwa atuna nga adresse, ki ayebisa nga "je t'aime", nao bayebisanga te. Bongo sikoyo eza problème na nga. Est ce que bomona teke eza makambo boye eza ya famille, faut tokotela ngo prière? Yo moto okende église, ozwa nini kaka nde olatiki tambala boye. Donc nga mpe ntango nakokoma mpo nga mpe bando tuna baadresse lokwa yo, donc olingo induire nga na erreur. Nga mna na nga boye mpe ya boye, nayati na nga bien, na nga bien, mibali kutu kilikili yele baoyela nga nde olingi okotala na rano, bando olatisaki tambala mpo nga mpe so nabimi libanda batuna nga adresse lokwa yo. Yo nde so olingi oyo olandi nga loko ozoluka solution, so na besoin mibali neti mibali yango ozoluka na ntangelo bakombo wana oyo olobi ke mibali na nga na pa bapire vie na nga. José Mutombo, grand maître na Londres, avie na nga, aza mobali na nga te, soki nakabeli. Kokengela bato. Mibali nangi nakabele mobali, soki olingi na Irlande nakabele Montana Mantswemedi. Alobi mabe te, nakoloba makambo nyonso. Yo, Meta. Kutu papa te. Meta. Papa, nalingi te alata robe ne ye moko, kitambala ne ye moko, abongi mo ngai ye. Azali yaya na yo. Bolonga mama, yo na mama bolonga ne ye. Nalobi, omoni ngai bokoka ngai te. Yoka, azali yaya na yo, makambo nyonso bakoloba nakoyoka bino. Yo Mireille, oyo lobi makambo awa o te, ezali famille, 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 famille ezali nini? Ye nde bokoka nde bolonga nga te na ndako. Bakolonga yo te, eloko nini ozali na bozoba lokola yo? Bololo bokotisanga te. Soki nayebisaka yo ameta nabaka nao, nazali papa na yo. Nini yango? Nazali camarade na yo te. Oyo soki ozwaki ndoki epai ya noko na yo, ngai nazali ndoki te. Koba ezalaka nini yango? Mwana ezalaka nini? Balangage oyo ezali malamu te. Noko nani? Alobi boye, biso tokanga bango na lopango oyo. Tala mbiso oyo akopesa bato ya quartier, bayoka, bandoki ya quartier baya kokotela ye. Yo. Zoba. Yo mbwa. Monoko na yo. Moto de ayela. Yo. Nini? Monoko oyo eloba nani akangi yo kindumba sali to azoka ata soni te. Ngai nazali camarade na yo. Nani akokanga yo? Yo mpenza, nani akokanga yo? Ozoproduire eloko te. Eloko moko eyelaka biso ya te. Kovimbana, kovimbana, kovimbana papa. Omikangi nde na kindumba na yo ya salite. Eyebana Kinshasa mobimba ti na poto meta ndumba. Omikangi na nini? Nde mwasi, mwasi nde ye wana. Eh, échantillon. Oza échantillon. Eh, échantillon. Ouh. Bafungoli ba mbwa. Baka kosuwa bato bokanga. Nde bamona pasi. Zala mokolo mosusu okoya okomi boye. Ah, papa. Nalobi okoyoka ozosambela. Okobeta leki noyo te. Ata soki ozosambela. Yo okoningisela nga ta eloko te. Mpo ozosambela. Mete azali leki na yo te. Azali leki na yo alandi yo te. Eh. Ye azali leki na mosika. Hein Mireille. Conseil na yo kokoma zoba te. Kopema badroit na yo te. Asakani ni ata ye mpenza. Ngai nake na buku epai ya leta na bon banda lelo yokomi leki mete akomi yaya na yo. Ozali d'accord? Zoba na ye bisika ke. Mokili mobaba yeba yo mbwa. Ngulu. Nyonso nako bango ndima zoba oyo. Oh. Oza yaya kotika tikelanga mwana okomela yini tikelanga mwana soki nakozanga yo tikelanga mwana avanda tikelanga mwana koba boniko mais yo olingi likambo nyonso otiaka koma famille na ngai koba na famille na ngai te nayebisi yo na famille na ngai te olingi makambo nyonso noko olingi makambo nyonso noko na famille na ngai te nayebisi yo na famille na ngai te tozalaka toza bandoki te koba Koko na yo. Oyo mama yo. Eh? Oyo olingi osaka na ye. Yaka. Yaka nano. Yaka. Ezala te yaya nde tovanda boye ko duchesse atuna ye motu na bango nde esala bien te bachance ekeseni nde toza boye yo amasanga mpona branche bino yaya badiske ebima ebima ebele bolalaka boye mpo nini fo tosala bakombo na biso te miss kani oza na bamisi bayebino nzembo ya danger bakomi kani oza na bayebino nzembo ya danger ata yo moko bolalisa eloko moko te bamisi bakopela na mongo toki kaka studio tokopere kaka libanga esi babwaki biso biso bafi ya quartier bafi bato bayebana makombo ebima peshanke likambo yango mpe naolinga ti bayebisa ye nga kie derrière to ya fere ezobima non yango naolinga nabenga ye taka aza vie nanga solaka mpe bien Arsenal DBM. Kasi kutisa biso mpe na ye. Bokutana babi molekizelolobaka boye mais bayoma boye nzela ya boleki. Banga musique ana linga te na okoma mibale ebele ebele. Sœur en Christ. Baninga na tina fa. Kofinelanga miso. Bible eza makambo ya kala. Mwasi na yemba. La kosimba ba Bible. Mzaka maputa wata mabu. Jeune fille kana ba Bible kwa shango yebi. Yebi baba bazala yango partout. Na boîte boko za libala. Na kati ya bar. Bakosa boko za libala. Bana classe bakangi na classe. Biso tokangi na bar na ba prémices na biso. Eh, kutu maka mikuli bilongi ezo nuna. Mes sœurs, permettez hein. Pour l'amour du ciel, nalinga bino mingi. Nayebi ke ndenge nazoleka wa oyo bozoloba na bozoloba na ngai. Te ya toloba na te. Mais nayebi ke Bible elobi mon peuple périt par manque de connaissance. Omoni ndenge bino boza boye. Ma sœur. Pardon. Yesu alingi bino ma sœur. Oyebi oyebi oyo bozosala. Alelanga ko Jésus, alelanga. Amen. Balobi Yesu alingaka bato ya masumu te, balingaka mosumuki. Sikoyo biso nde basumuki. Ngai. Pesanga na biso basumuki. Donc kotaka jile fanga bebe ebebaka dia bato bakoti. Mama, ma sœur. Yaya, au moins to tokotaka na masolo yango. DJ Franco mwa abeli kaka. Eyindaka mabe. Eyaka mabe, wa biloko tuntu totelemi. Nayebi ke ka na bino na ka na nga toza ka moko te. Tokoza pe ka moko te. Kaka bino olati. Peshanga ye moto baka grave. Kaka koyo tokani na wana oyo soki baka mun mesure. Mama, omoni kitoko oyo Nzambe asali yo. Omoni libumu na yo. Eh? Tolo na yo mobimba. Eza mpona epesa lokumu epa mobali oyo akobala yo. Non mpo olakisa ngo bino banda bobanda opesa lokumu na Nzambe. Oluna bobalaka te. Mama, biso ko libanda tokokota kuna tobima bima balisi baba. Omoni ndenge boye mama eza échantillon. Bénéfice oyo nyonso ozomona kaka boye ndako ozwa libala te kaka boye ndako ozwa héritage oyo nyonso omoni ta magasin bazwi eloko batia yango échantillon wana bato basombaka te eza kaka po elakisaka camarade no banda camarade azwa libala même yo yo bala likambo te mais Yesu Masiya oyo alongaki na ekulusu abaki tout est accompli sur la croix. Aza na mobali moko abombeli nga, nazo presse na eloko te parce que nayebi bolingo ya Nzambe eza kati na nga. Kati na biso te. Nakolima mpe bino boya kati na Yesu. Putain de merde. Nde botyolaka biso, botyolaka biso te, botyolaka nde Nzambe. Ya te, excusez moi. Pardon, na ngai na invité quelque part. Oyebi terrasse mo efongwami sika boye na Willerie. Omoni mugilagila pati ezalaka. Efongwami eza kutu ya kala. Ezalaka banzete madame bani bani batekaka mwa taba mwa prémisse. Na invité wana lobi po te biso pena biso pe toluka bandimi. Te wana omela te. Biso pe toluka bandimi na kote na biso. Biso pe toluka ba âme. Ya na otala pena o sentir pena qualité. Tokende nanu prière. Vandisi pa pantalon. Lelo nga mpe na invité bino lelo na prière. Nzambe akozwa lokumu. Mpona nini kotelema na bakoganga mwana mwasi agangapamba pamba te. Botelemi na kwe boza koganga boza koseka. Bokozwa mabala yango ndenge nini? Ninga mibali ebele kuna oyo naboya mibali tozala bango lelo onye ekufeli. Nayebi ke Nzambe bolingo nde eza likolo numéro na telefone pesa numéro na telefone tobengo oya na Willerie. Awa totemi na kwe toboyi baconseiller. Soli olingi kosala te Mira yesa kosala biso te. Mais c'est quoi? Oh, boy pe bongo. Eh, yala ngwana nzoto abeleyala nzoto. Oh, pele to mfumo ko meka boy. Oye mwasi o. Oye atie biso mosapi na liso. Achrétien biso mabe. Achrétien biso grave. Na tima oteyama o chrétien biso même nous bo comprendre. Ye ba teke ba sir ba ba gaffe. Oye nga ko tile munde. C'est Mira yesa mto otinde etoloba. Ye tolingi tenir des boules. Mikolo mikolo batakala bakamarade na bango kabibi swale oyo oyo ya mboko nini oyebi sere yango toyebi ye. Oui. Vous avez demandé la bière. Ok, merci. Elle est bien froide, je pense. Hein? D'accord. Maman Mboudi, ozaka muyombe ya mbata siala, ya mbata mbengi, ya Kwimba, hein? Bien ya Lemba, ya Tsanga Nord. Patron, en tout cas, naza ya moko te na oyo nyonso tangi wana. Parce que j'ai beaucoup d'amis batangaki na petit séminaire Mbatakiela. Voilà, je connais bien le coin. Même moi, j'ai des frères oyo batanga na mbata siala, okolimisa nga lokola eza na kombo ya tata na bino. C'est mon père, hein, donc azwa na kombo ya mboka na bango. Vraiment, mais moi en tout cas je suis de Tchela. Adi. Où est-ce que vous m'habitez? Où est-ce que vous m'habitez? Vraiment, patron. Voilà. Non mais Tchela, nazaki une fois en inspection à l'hôpital à Kizu, c'est le milieu que je connais. Ah bon? À l'époque, lorsque Scam, Gap, était encore opérationnel dans la forêt du Mayombe, je connais bien le secteur. Oui. C'est étonnant. J'ai fait des missions là-bas, c'est pourquoi je connais bien. J'ai beaucoup d'amis aussi. Je connais, à partir de Manterne, tu vas là-bas, tout le coin, tout le coin. Je connais Mbengi, je connais vers Yemala et... Enfin, moi, je suis un vrai Congolais. C'est bien ça. Je connais quatre coins de la République. Ça se voit et ça se lit. Quand tu auras fini de préparer, tu te tapes une score. Merci beaucoup, patron. Pas plus, madame. Merci. Mais, s'il vous plaît, patron. Oui. Patron, s'il vous plaît, je peux Maman Moudi m'asseoir. va droit au but. Hein? Il ne faut pas s'entourer des circonlocutions, de contours, non, non, non. Kende, Ozali Kamboloba. Est-ce que je peux m'asseoir, patron? Mais Maman Boudou, oui, que t'asseoir à mes côtés n'a jamais été un problème. Yo, Zabou, tu as quelque chose à dire, alors assieds-toi. Merci beaucoup, patron. Maman Boudou. Patron. Soki mpo na salaire na yo, l'augmentation ne pose pas problème. Hein? On va t'augmenter ton salaire parce que je suis conscient que biloko emati mati na marché. S'il vous plaît, patron. Ça, c'est automatique, hein, maman Boudou. Patron, s'il vous plaît. Autre chose? Je ne parle pas de mon salaire, mais de quelque chose qui me préoccupe ces derniers temps. Oui. Et ça me fait mal. Voyez, patron, lolongo vande na kiti wana. Soki namoni tata na yo akoti, mama na yo akoti, namonaka mama na yo epela lokola toza génération moko. Et je me vois des fois, malgré moi na mosala, je me vois des fois comme une mère devant vous. Patron, navandaki mokolo wana. S'il vous plaît, je n'écoutais pas aux portes. Hein? Peut-être que kokanisa, j'étais là en train d'écouter aux portes. Ce n'est pas ça. Kasi nayokaki na nga kaka en passant likambo no ya kobala. Et je me suis dit, moi aussi en tant que mère, lokola ezokopréoccupe ngai, soki patron akokozwa ngonga, andima nga nasolola na ye. Comme ça, na abordé pe sujet wana. Je ne sais pas patron soki ekodéranger yo, tomeka koaborde sujet yango oto na continuer. Mokomosusu mpe elambaka yo moko, hein? Kolingaka te kaka mete alambaka alambaka. Kobima bango babimaka, koluka balukaka nini? Kasi yango kobima na sikoyo fo nafandisaki nalakisaka ye mwasi abongi na cuisine, mwasi fo alamba, fo ayeba. Sikoyo mabe omoni wapi? Onga makelele. Mama, sosi ya spaghetti aye, boyebisi nga deya na kei alanda yango. Malamu, osambela mpe mpo na biso. Ok mama, kende église. Mpe malamu, eh, yaya. Ah. Soya biso mpe na mabondeli. Nani nani azali na ndako akolekisa kuna kwa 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 basani efandaka te. Ouais papa. Moi papa, camarade na yo, ndeko na yo. Okoma brutal, hein? Brutal, nazala brutal. Kana ata basani mozali. Mais madame tika d'abord mozali. Na mango lati kote mabe te. Ah, omoni comprendre, omoni ndenge comprendre. Elatamaka kaka boye. Otonga Tony Kilandas. Na ipei Diego kwa ba osema minutes bakotuna. Osambela mpo na biso basumuki sika ya ntango ya liwa na biso. Amen. Nzambe, Mireille azonuna, pardon. Osambela mpo na Polo na Silasi baye bakokɔta ndako ya sika, bakomona mokonzi ya likolo. Bondimela ngai, nakobana kopesa mokongo. Mireille ezonuna na Bible na maboko shilo. Mireille ezonuna na Bible na maboko. Nzambe na ngai. Nzambe asali ngolu, pardon, na niveau yo Nzambe eyokela ye mawa, biso kutotelenganavanda te. Il faut azali bamoni bamari nde bazalaka bikeko wana boye, Yezu boye. Batia na Notre Dame. Batia na Notre Dame. Mawe azoka te kitambala moi makasi, asa abeti bakashe na elongi, avanda te. Oyinga mokomisi na avandi, namoni bango bandakaki esoma avocat na ntango na melati nakute bo baosanaki asoma te esui Simon Mbidi nabi te ota mosusu Simon alingi abala ye. Ok, Simon na baengagement ye na Suisse. Mireille akoma otuna paster, paster libala yango mwasi akouti, mobali akouta na nord, na sud ou na est? Parce que il faut avoir la foi. La foi. Motema découragé. Yaya, lelo butu, tala bientôt là, rendez-vous na basilique. Werrason. Butu. Mireille, sambela mpo na Zadio Kongolo, mbongo ebakisama. Sala bondimela pite. Merde. Il agit dans ma vie, il agit dans ma vie, il va agir dans ta vie, il va agir dans vos vies, il va agir dans vos vies, il va agir dans vos vies. Jésus, Jésus, Jésus n'a pas changé. Jésus, le roi des rois, Jésus n'a pas changé. Jésus, le roi des rois. vrai, nous olobi oza maman na nga, nakoboya tosolola te. En fait, c'est vrai que oza domestique na nga, ça fait longtemps, tu me connais bien, mais mieux que beaucoup d'autres. Et qu'aujourd'hui, si tu te préoccupes ya que tosolola yango, je ne peux pas ne pas prendre ça au sérieux. Maman Boudi. Patron. C'est vrai que tout mon clan, même toute ma tribu, même dans mosala na biso, parfois des gens font des supputations, des gens spéculent, les gens font des analyses de plusieurs manières. Pourquoi nazobala te? Mosusu balobaka na bala mami wata, mosusu balobaka non, yo domestique na ngai nde mwasi na ngai, yo moto osimbela nga bonganga et tout, beaucoup de choses, je le sais, j'entends. Mosala Kinshasa yango wana, tuba tuba. Mosusu babino nateka mokongo mpo tokokana na Fortuna Injembo na mbongo. Donc tout le monde dit des choses à sa manière. Nayoka yango, mais bon, je m'en fous. C'est vrai que ngai moko pe en tant que moto mobali, Nasopi. C'est rien. Merci, patron. Donc ngai moko s'en préoccupe. Mbula epusani, je n'ai pas femme, je n'ai pas d'enfant. Mais je sais pourquoi. Mais surtout que le médecin ne m'a jamais dit, déclaré impuissant. Ah, excusez-moi de vous le dire, madame. Non, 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 non. Naza, j'ai toutes mes facultés d'homme, toutes mes capacités. Seulement, nanu nazwa mwasi oyo, nalingi, oyo akomi na esika ngai alingelaka te. Baboli, excuse-moi, nakutana bana basi, mais bokosolola, bokoévolue moke, bazokoma mpenza esika nalingaka te. C'est-à-dire lolenge Nzambe tata alobi ye moko kati na makomi na ye, mokuwa ya mikuwa na yo. Nanu Nano nakutana. kutana na ye te. Nanu nakutani na ye te. Mais il y a une chose que je voudrais vous dire, patron. Nzambe wana alobi na biso, il y a un temps pour tout. Un temps pour naître, hein? Un temps pour grandir. Et un temps lolenge osilisa kelasi wana pe un temps na kati wana ezali. Un temps aussi pour se marier. Sono moko na yoka te. Elembo nini otiki po ekanga mpinzoli? Natikali nanga lokola mwana soso oyo balei mama na ye na bonane. Yo ba ngongo te ya yo. Nanga koseka nalingi to nalingi esukaka na nzela batalisa yo bapene ya plaisir ya motema na ngai ya bebegu. Lokola nzete ya bolingo te apres eboti mbuma elenge ya récolte. Kasi pourquoi nga nazo récolter se ba souffrance? Yo boni yo bwaka nga, c'est ton bébé goût. Lokola lamba yo pona ngo asili yango. Eh, pardon. Nakanisa, oyo nzambe eza ba grand pote ba yoka bato kwa ba Juste Kandolo, bata minene. Ya minene. Kandolo, Kandolo. Juste Kandolo asa flat na laguna na bondo de. Eh, Bata pardon. minene kwa ba Juste Kandolo fo ba yoka ba nzembo. Nzembo na kwa ba nzembo na kwa jour. Ya, ti- Jour tout nani yaya. Eh. Moi jour mwana nga okula. Eh. Bata minene ba ozana fête wana. Eh. Eh, noko invité bato kaka ya minene, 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 minene. Jour ya date ya mwana anniversaire. Jour ya ngai ye, ya nanga moko Adèle Njembo ozanga te, moza Fortina, Ya ozanga Fortina. te. Mama, Mama na Wiva copine ozanga na ngai. te, Sandra ya bapa ozanga Na te. na copine na nga Arlette la mama motema ya Sele Zino na Paris. Ye Eh. kutu vrai chéri Oh, ya. ozanga te. Oh, ya kala te. Cadeau Ye ya nde. ye. Eh, kaka Cadeau. mondele ye, Yo kopangela mobali te. oya te. Eh, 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 oui, ngani, Gauthier Ye na Mokia, mibali. ta gouverneur à Conventré. Ah, ya. Okomi su na ye. Ah, ozala. Ka ye Ya, moko. Gauthier Mokia, Eh, koya beta bato mitu na fête wana te, pardon. Eh, ka ye mo- Ata eh, eh, Chris. Kiki Bokolo ozala, nana choix te. eh, yo, Nana kasi Bokolo baka ozala, nana choix te. Eh, Kobeta bato mitu nana na choix te, fête ma wana. Ata yo copine. moko. Mwa mwasi mibali Eh. sans ata yo moko. Faut sérieuse quand même. Ipati bolingo ezali yanga nawangani te nandimi ye natubeli jetapri ndimisa Bino bana basi oyo. Eh, yo.